la famille n'a pas si mot esika bozwami so boza na moi bonjour so boza pe na poko bonsoir ka esika bana kutamela bino kombo la ezali mimi pona bato na bayebi ngai te naza mama bana 7 mama of 7 naza mariée na fandi précisément na mboka ya Angleterre oyo ezali chaîne na mimi ni kaka TV na chaîne oyo nasala makambo ebele napesa ba conseil concernant mariage na ba jeune financier bani ko aspirer pe na ba jeune marié na biso pe ata ba biso to stormeli nasala ba vidéo ba motivation ménage ba cooking motivation nasala ba retour de course pe pour na ba big family nasala ba vidéo ba bien-être ba vlog na famille na ngai donc ce que s'abonner na mimi kaka TV donc aux na bon endroit awa tu vas toujours partager donc on apprend tous les jours na ba toujours que tout monde akoki azate tuzali ko basaka mayele oyo ki pande ko mususu ozu mayele ka ndingwana nde tuzali kaka toujours kokende donc pas s'abonner na mimi kaka TV pe so s'abonner ko bosa na ko cliquer ko notification pour être sur na ba vidéo na ngai osani ni oyo bana ko la na mimi kaka TV. Merci na ba comment na bino, merci na ndenge bozali ko s'abonner, merci na ndenge bozali ko partager tikete nzambe allez dans pambola bino pour continuer toujours na ko support mimi kaka TV en fait que commentaire mimi kaka TV que tout de l'avant a doit toujours ko se donner awa donc ezali kaka toujours ko se donner à ma fille ezala ngote toujours toujours partager ba vie familiale ndenge to ba ko vivre ko batela ba sika to fandi ba ko propriété to ko ba toujours ba jeune fille na biso ba maman ba papa donc ndenge to ba ko entretenir ba ndoto na biso pe sika to fandi pe ko ba ko ndenge to ba ko vivre na kati na société pe na kati na mokilo. Donc sans plus tarder lo na vidéo na nga to ba ko partager le to ba ko partager na ba maman ndenge to ba ko prendre soin ya ba na biso donc hygiène quotidienne pour na ba na biso ba na so ba pe na besoin pe ya ko ba na kozala na ko ko la pe propriété pour na ba toujours ko se ba na base ce qui base ezali au moins que tant ko kola na oza na makila tout le monde est en kokola et que ça facile pour na yo pour na sani ni pour na ko appliquer mais ce que ça na base té ce que ça ko la base ezate ya omne que ça vraiment pas si pour mon aker mutu donc asani ni ale na ko sali kam na ba tu ko ko lo mo o ko yekola et comme un peu na moi nini comme kala moi manègre mais ce que le que ça na makila na yo au se ba qui ont déjà parti pour moi na yo tant ba ko kola ba si ba l'accès que déjà au moins que on a ça ngo avec na ba forte mais le kama koye ko lo moye psi za ba fort le lo ki ko sa so bo sa donc mo ba oblika kandenge ezalaka donc to le le ko beta site ba maman na ba jeune maman na biso peut-être on ko aspirer so ba ni ko bota ndini ba no prendre propriété ya bana ko la sa bana biso propriété hygiène quotidien est très important pour la bana biso ezala biso moko ba maman ezala ba papa donc ezali ma très important pour quand la beauté na ba toujours que mais pour la santé na biso pour éviter ba bactéries ko éviter ba infection ko éviter ba virus donc esengeli te ba ko prendre des soins nzoto na yo et niko ba teka pour prendre des soins nzoto na yo il faut ça ba mbongo ebele pour ça la be fort que nzoto e koma au prendre des soins ba so ba na mbongo na mbongo ebele mais ba ko pe ko prendre des soins nzoto na bango te ozoma ke mutu sa na mbongo te mais azaka ko bunda na o muki azana ozo ngani azaka propre mais so azana mbongo na ye ozoma na kazinga des autres azo ko ba ndeni ni sorry azo ke bandenge nini akoyeba na koprendre soin ya nzoto na ye te esika mpe environnement fandi azokoka kosala nini koprendre soin nango te donc biso bamama na kobeta se te donc toyeba na koprendre soin ya bana na biso na baka toujours ke ntango nzambe apeso bana esengeli ete toyeba na kobatela bana yo mpo eza na bamama misusu na ntango oyo bazali kolela nzambe apesa ata moko me azokoka kozwa te nanu ngolu wana ekomeli ete me yo nzambe asali yo ngolu apesi yo mwana moko apesi yo bana mibale apesi yo misato apesi yo apamboli mpe lokola ngai oza na bana seti boye ezali ngolu ko te pa nzambe osali effort moko te omoni ke ozwi bana wana me bamisusu bandeko biso mosusu nanu bazwi te ozomona ke bazali koluka te mosusu bazali suku envie nzambe ntala nde mama nalegizaka bana wana mbana na opesanga ta bana wana ngambo nasala nini napwanaka soin na bana wana toyaka koprendre soin ya bana na biso de omonaki ozotambola na nzela ozokende baekole ozomona modeli bana bayaka na baekole surtout na biso baafriki ozomona mama ke faut une femme organisée une maman organisée soki oza mama moko organisée oza na mwana moko oza na bana ebele soki oza na organisation omonake vie na yo ekozala facile vie na yo ekozala easy obana komitungisama te okobana kobongisa eloko na esika na oyebi ke oyo ezali te ya bana na ngai oyo ezali te na ngai ezali te ya mobali na ngai ezali te ya nzambe ezali te na biso baloisir na ngai ozomona ke okozala
ozaba na ba difficulté te mais so ozali maman organisé te ndomo bana ko soit kolingi ozana na ba difficulté okobanda wapi okosukisela wapi okosukisela wapi donc te bana ko prendre soin bana ko la sabana so propriété tant que bazana mike wana déjà ozola déjà propriété ndenge na ko bana communauté ni nzoto na ye ko ndenge na ko bana ko sukola pesa tu ma conseil ma maman que il faut ko sukola bana chaque jour tant que sukola moi no chaque jour ezana hiver ezana malili moi na komisa déjà na mai poso ka sa mese na mai tant ko kola e ko zala ngo automatique ba ko tinda été mais ce que tozo privé bana mai tant bazana mike wana o mona ke tant ko kola akokeka na li wana akomesa na mai te omona kosala mso lelo asukola osala lelo ba kosukola te mpona nini ye moko mama osi omesanisi ja na li wana mais soki omesanisaki ata ntango aza bebe oza kosukola ye asa mesani ja na mai lelenga mai wana tomonaka ntango bebe aza na moke ozosukola omoneke bazaka ne sengo mais soki osukoli tomona bebe akomona koko mikwanyakwana kobalukabaluka me ntango kosukola ye olati bilamba otie wana omoneka korelaxe mais soki osalaka constat ke oza na bebe osukolaki ye te omona bandaka kokwanakwana azomikwana mpo azonga nini aza étouffé azoninga misusu nini azwa mai ntango akozwa mai wana mai ne kosala nini ekoyebana ko ekobana kosoulager donc bamama ezali mai eza très important sukolaka mwana no charge lakisa mwana kosukola mai ntango aza na mwana moke wana ozosukola ye deja asa komisana nango ata ntango akóma na ba 5 ans akóma na ba 6 ans ba 7 ans ba 8 ans mwana asali nini akomisana na mai ekozala bien ozosuka mpe na bashampo mpe napesaka toujours conseil ke ozosuka mwana mpe na bashampo ya bien mpona nini kobatela poso ya mwana yo moko kotalaka so mwana aza na problème ya poso eza na basavon mosusu ya no parfumé olukeli selon ça dépend pour sa mwana na yo kolinga to bebisa pour sa mwana na yo mwana botami na poso kitoko le temps abotami ozokosukola ye bien te ozokosukola ye te ozopakole mafuta ekoki na poso na ye te yango osalaka nini ke baposo ya bana esala nini ebebaka ntango osukoli mwana yo moko oyeba type ya poso ya mwana mwana nga moso aza na problème ya poso ezala sensitive alinga biloko ya baparfum te lukili oyo ezangisa baparfum ozosalela ye mosusu mafuta oyo ezanga baparfum oza kosalela ye soki aza na poso eza na baproblème mais soki oza na mwana aza na problème te lukili bashampo ya bien lukili mafuta ya bien ntango kopakola ozomona nini eza kokorresponde eza kokorresponde na poso na ye ozomona mwa mosusu mwana donc abotamaki netu na pembe na ye naturel te mwa tokoprendre so ya poso ya mwana te mwana poso esala nini poso ebebi ifo kolasa mwana ke ntango osi kosukola ifo kopakola mafuta mpo eza na bana mosusu so ozolandela ye te akutanaka kosukola wana ayeka latilatika bilamba esala nini asilisi na ye no landelaka bana o mama omonike bana ntango baza na mike ata alobaka ata so bakoli wana ata bateenager na bataka bato kolandelandelaka mpo makambo so basala nini babosanaka na bango opakole mafuta ata ye moko so mpe ye moko abandima koyekola kosukola wana oyebisi mama bie papa ya soki osi kosukola landisama mafuta na yo na basusu mama to investir na baskin care ozokomona osomeli bana no mafuta wana osomeli mama baoyolo otyaka na kati ya mafuta bana na yo po esa nini ebongisaka toujours posa bana na yo mwa bavaseline ezangaka te bakokonati ezangaka te ezala bamosusu balingana bashia bata ezangaka omoni esalaka poso kitoko ntango opakoli mafuta kaka ya pamba bondi osomeli na shop soki oye nango otie na nzoto soki kaka mwa miniti moke bosala nini poso esala nini ekobana kokauka zalaka na momesa mosumaka baoyo na yo bamafuta baoyo ozosanisa na kati mafuta bana na yo ezala te yango mpo esala nini poso ezalaka toujours hydraté soki poto eza déshydraté nde omonake ebebisaka poso ekoma kobuka oza na wana nugel me ozokolukilake ozolukilake oza mokolo donc encourager bana basukolaka chaque jour mama lakisa mwa propriété ya kosukola mai eza très important bazwaka be na bango mpe champ na bango chaque jour soki neti bazeli ya basi wana déjà donc bandi kopusa nde bakomi koma baadolescent donc ekoma donc deux fois na journée asukoli na pokwa avaka epe na kolala asa nini asukoli mpe asa nini achange silipi na ye to mesanse mpe bana na biso ke kochangeaka silipi chaque jour ntango baza na miki wana eza base lelo tomona bamama miso balelaka mbalanga nini kochange kaleson te akolata kaleson banda alataki ngo mosusu lendi ti samedi mpona nini akolaki ndenge wana azalaki kochange ntango azalaki mwana moke mais soki okolisi mwana yo ke soki omonike mbisolo chaque jour otiango pembeni ozi mosusu kaleson fo kochangeaka avo ke kolala olongoli
olongoli lobi nini olati su mususu akokola nango mais soki ozolakisa ye te kaya mosuku asokisi moko akofanda yango pendant une semaine pendant chaussette wana akotambola yango pendant une semaine apenda ya mosuku akaleson moko wana apenda omoni ke oza korendre mwana na yo mauvais service. Donc tozali mie place akoyede bana na biso bachangeaka sous-vêtement chaque jour, bachangeaka ta basokisi wana chaque po batokaka batambola okima libanda kuna abeti babale sokisi wana misolo omonaka yango wana mpe so alati yango susu ati nango su classe lisusu neste kaka ndenge wana non ezali malamu te so bake koseka mwana na classe omoni ke mwana akozala na pasi mwana akoma na soni lakisa bango mpe hygiène wana eza très important ke achangeaka slip chaque jour achangeaka mpe socks na ye nani chaque jour po mosusu ezali mpe ke kobose mpe tif oyo bana mingi na poto balingaka kobose tif te ezala na afrique mpe wana omona mosusu soki ozolandela bango te omonaka tif ya bamino ya bana ekobeba omona mwana mosusu aza kotambola baza koseka tala babiloko bajaune bakushe esekangami ya bajaune wana esekangami mwana eza bien te mama mwana fe bapesaka conseil eza badentiste bapesaka conseil ke kobose ezala biso bamama bapapa ezala bana na biso donc kobose mizaka chaque jour obose na tongo obose na pokwa mbala mosusu mpe make aleki ya mosusu ata na baprès-midi wana alekisi na ebose eza nango mabe te mais bakonseyaka ke avant okende kolala ifo kobose ti okotika mwana alamuki mbala mosusu abosa etivi te alelelelele babiloko basukali ale bachocolate ale babiskit ameli baji ya bagaz asala bwakita ale fufu ale loso ale babiloko mo baliaka babiloko ya mosusu ya mindele oyo ntongo mpe ake kolala su na butu susu aleli avakela sumo bagute su ale mwana te kolala kaka ke abose tif te oza kolukela mwana malade mpe tolomaka mpe bana su mpe badentiste eza mpe très important eza mpe moko mpe ya hygiène mama ezalaka pendant 6 mois omemi bana check up neti na biso na bapoto eza nango gratuit bana so baza na bango baza na mike eza nango gratuit koma mwana epa dentiste après 6 mois omemi mwana bake batali ye soki eza nango malamu bafélicité soki eza malamu mosusu aza na mpoma carie dentaire aza na mpoma bagencive ozomonaka nyonso to ekosani ekoprévenir mais yo omemaka bana epa dentiste bana babotama ti bakoli bakendeka epa dentiste te ezali malamu te bamama landelaka mpe su ya mino ya bana na yo mpe eza mpe moko mpe ya hygiène eza mpe moko mpe ya hygiène quotidienne kobose mingi chaque jour somela bango babose somonge bango baza bango mike wana même so omonaka bazaka batafunaka azobose ona baza kotafuna omona okosomba boye yango wana esi ekomi nango flat te alelele bamino wana obwaki mama oki osali osime bango mosusu tie badentifrice ezalaka wana mpo babosaka nango bawashma fo ezalaka wana mpo eza nini bamesanaka nango deja mpo to bakokola bakozala bango moko ekozala na mutu na bango ke eso nalamuki première chose fo na brose tif na ngai avant mpe nakende kolala il faut na brose tif donc il faut ezalaka na mitu ya bana kobose minute 2 fois na journée ezali très important ezala biso bamama ezala bapapa ezala bana na biso donc eza na kati ya hygiène quotidienne donc message ya bana na yo soko zalaka nsima ya bana na yo ozomonaki alakuti na 12 obosaki biso bakosaka na bosaki yo kende kocheke soko omona bose te songisa esu asani yake obose mpona nini minu na ye ezala toujours elfi minu ezala nini ezala na parfait santé afeke ezwa bainfection te ezwa babactérie te koma o carie dentaire obona boye mpo carie dentaire so mwana azoli wana esalaka mpasi omona ke esalaka bien te donc minu mpe eza moko mpe ya hygiène quotidienne eza ya chaque jour nde tosukolaka chaque jour minu mpe eza ya chaque jour eza ya kotia bekarte ke olona brosali non soki azobosi fo oyebisa ke okobala bamauvaise haleine okobebisa minu na yo baplake ekobotola baminu ekomi jaune en plus mpe osa nini okoya konini okoya kozwa problème nini problème ya minu ofani moke mama 6 mois soki ekoki bukele bana me bango na dentiste basili nini bakesala bango nini bakesala bango check up ata basuki wana mpe donc il faut kolakisa bana nde basukolaka suki ya bana mosusu mwana mama mosusu akokanga suki neti ya bana basi boye banda akangaki mwana suki basuki mpe mosusu ya bameshe atiki yango wana pendant 1 mois 2 mois mwana azaka kobaluka na yango okomonake mwana toki nde bakenda baklasse wana bakimaka mutu ekotoka barasino nde toki ozomonake mwana ntongo mpa kolala lisusu alamuki nango omona mwana koleka pembeni boye azobimisa sola mulunge sola ngai ezomala mutu eza bien te soki omonike mama okangaki mwana basuki ya bameshe omonike okofungola yango te zwa ata shampoo sukoleka na basuki wana osukoleka bameshe wana pour oseshe
après oséche yango ozwi baoyo lelo wana mpe bapomade basuki osali nini opakoli omoni ke ekolumba sola bien yo kotika te banda okangaki mwana suki mwana basuki esi ebotiboti mwana basuki esi emoni ke bameshe wana esi ebendani nango babiloko apembepembe na bimakana ozomona ke ezali malamu te mpo suki mpe so eza mpe propre esalaka mpe ke elongi ya motu mpe emonana mpe kitoko bote ya mutu mpe mpo so suki ya sali tozomona ke ebebisaka pa apparence oza na bajeune fille na yo oza na bana basala nini landelaka mpe basuki na bango soki oyo baza mike wana omoni ke suki ebebi mama fungola sukola bango suki sombela bango bashampoing bamesalaka nango deja mpo to bakokola bakozala ta bango nalobaka toujours ke adoyebaki ate suki na ngai ekomi salite nasala nini nafungola suki na ngai nasukola suki na ngai nabongisa suki na ngai bana mibali mpe bazali ndenge moko mpe wana omona te kosukola mpe akopeni na ye suki te encourage mwana yo osisi kosukola penye suki na yo donc opakoli mafuta na yo openye suki na yo bilamba mpe ezali wana mpe donc faut encourage bana biso mpe ke bachangeaka mpe bilamba bana mosusu bayebaka na bango te atelema eza nango salite namonaka bango susu bana biso ya mindelo omona azotambola tambolaka bilamba eza nango salite babilamba chiffone lokola ebimaki na mono ya ngando non mama na bana bake ozwi temps sukola bilamba bana na yo mpo bamama biso bazala difficulté orepasse ogumbi yango ata otie wana soki omona ngala etelamba zwa otia faire soki omona korepasse le même okorepasse ya mbala moko te osi ntango ogumbaka wana mais soki mwana ngala etelamba il faut repasse lelamba ntango aza kobima bazomonaka aza chic mpo soki omoni kolati mwana alati elamba chiffone omoni ke ata eza nango elamba cher ekozala na valeur te yebisa mwana ke soki elombe ekomi salite olongoli akola tela mosusu bango ndeka surtout nde baza na mike wana akobima boye ndenge baza na bavakansi boye ake kuna atoki aza sina do olata so elamba na te fa longola yango soki moyeke toka kolumbi eza na mwa sola mapeka otiango eza na mwa sola molunge otiango pembeni neste opeseli bilamba mosusu oza komona yo sukoli yo mosala ezali wana mpona nini ozali aide mpo na bana na yo mpo soki oede bango te motu mosusu akoede bango te tota ekie mpe na bilamba bana na biso eza mpe moko mpe ya hygiene ntango azomona ke ntango azalaki moke azali kolata bilamba propre ekotike na motu ekotike na mutu akoyeba ke elambo na moni ekomi salite elambo ezi mwa tache elambo ezi mwa sola mapeka nasali nalongola natiango aleka nalata su mosusu soki ozoteke na bilamba bana na yo te mwana alata bilamba mwana su banda alataki elamba na basupwe mbala mosusu tokaki mwasi oleka pimelo mwasi wa mapeka mozoki mpe na yo te otika mwa elamba insu panda 5 jours panda nini yo mo otelaka nde elamba ezali eza très important nyonso toa donc eza na kati hygiène quotidien ntango bazokola ndenge wana bazokola na propreté wana ye kaka talelo soki ake azofanda ye moko azwata appartement na ye akokola kaka ndenge yo okolisaki wana na ndenge ya propreté mais soki yo bana okipe te olakisaki propreté te kuna ntango akokende akozalaka mvanzi mpe mwana akende kobota akende kobala kuna donc akozala ne kaka desordre akopesa mwana bato mosala mwana mwasi mosala ozomona donc tolakisa bana biso propre ezala ya basi elamba ebebi alongoli achange elamba eza vice versa ezala bana mibali ezala bana biso ya basi donc kolakisa bango hygiène quotidien eza très important ateke na bilamba na ye amoniki elamba ekomaki ete alongoli atati su mosusu bana biso basi bazali wana donc ozokontrole mpe bacoutremat na bango ozokontrole nini baunderwear na bango soki balataka je basoutien oza kocontrole bango bajeune fille na biso mwa bateenager na biso miso ba 12 ans ba 13 ans ba 14 ans ozolandelandela bango babilamba na bango basous-vêtement na bango basoutien na bango atu kolata te ke soutien alati yango banda une semaine non nde soutien ezalaka balataka donc olati 3e jour fo longola olati su mosusu otukaka baka na soutien moko wana pendant une semaine non ata bajeune fille bando ozomaki mwana komi kodeveloppe déjà donc fo lakisa ke soutien balata yango mosusu pendant 3 jours 3 jours mais soki mpe emoniki atambolaki bango elekaki mpe atokaki le même journée wana amoniki atokaki nango mingi alongoli lobi nango fala atiango na machine obi asukoli alati su mosusu ozomaka ntango azokola ndenge wana ekotikala na ye mais soki azalata soutien pendant une semaine yebaka ntango mpa kokola akozala ye moko obi na ndako na ye akozala kaka ndenge wana moya change soutien ozala te akonokangama nango kaka ti soki ekokisi une semaine nde achange ozomona ke eza hygiène te mpo soutien ezali nona soki etoki ndenge etokaka na soki asa mabele wana soki etoki eboti bamai lobi nango so olati omoki okolumba solo ya ngai okolumba solo ya ngai okolumba solo donc basolo bazei omoki okoindispose bato
donc yango faut komisa ça bana so propriété ezala ya basi ezala ya mibali ezala maillot de corps na bango so amoni ki alataki ebebi alongoli a changer azwi mosusu wana nde tozoba nini eza propriété mpe kolakisa bana biso ndenge nini ya koyebana koessuye ntango bazokende kosala bake na nini bake kosala grand besoin mpo eza na bana mosusu omonaki ya kolongola pantalon boye alongoki kaleso boye ozomona ekangami bakake ezali wana eza malamu te encourage bana yo ake na toilette apangusi yo tie wana otie msuma wapsi wana oyebiseke opangusi tano na tishu après tishu landisa lingette po muniki po soka la pangusika na tishu elongwa lango te omona so apangusaki bien te ekosani ekangami na silipi na ye donc opangusi biso bino bana basi boye kopangusaka na ndenge ya koya lango na nsima liboso te il faut opangusi nango na nsima liboso simoke nango na nsima mpo soki ozwi ya nsima oye nango liboso osa nini okoka kobena bainfection oyoka kobena bactérie ata bamama baza kobota sika bajeni mama na so kobota sika oza na bebe na yo aza ya mwasi soki olingi kopangusa ye mso asalaki salite olingi kopangusa ye aza soki pipi olingi kopangusa ye panguse na liboso nsima oke na nsima kobanda na nsima te oyo ya nsima lango ya lango liboso donc eza malamu te eza hygiène te okoya kopesa mwana nini babactérie nyonso to fo tolakisa bana na biso oke toilette fo koflashe toilette eza na bana mosusu mwana oke na toilette boye kaka ndenge asalaki bazongo inene na ye mosusu ndenge kaka asalaki pipi na ye atikini oza mpona nana koflashe loko te yo moko fo unasopesa mpe na kati ya hygiène mpo so moto azomona basalite wana eza bien te kotichi bango ntango baza na mike wana oke toilette osisi oflashe toilette na yo osisi osa nini osukeli maboko mpeza très important bana mosusu mona kaka ku awuti kuna na toilette maboko ale ayebani kosimbasimba biloko donc fo totelemelaka bana na biso bana mbi basukolaka maboko te soki oza vigilante te oya vigilante te omona kaka nde awutaki kuna alembala moko ye abandi kosimbasimba biloko awuti babactérie na biloko nyonso to eza nini eza hygiène soki tolakisi bango te omoni ke mana wana bakozala nango te partout bakokende bakosala nini bakobie efika ndenge wana mais biso kati na ndako bamama so totelemi tozolakisa bango makambo mike oyo ozomaki bana okota bana mitu na bango bazoyekola ja propriété ntango baza na bamike ezala ya basi ezala ya mibali ndenge okoprendre soin ya bilamba na yo okoprendre soin ya basilipi na yo soki oza mwasi basoutien na yo soki oza mbali basengle na yo soki olataka bacaleson bachaussette wana bashoes wana oza komona ke avant bima boye il faut mettre chose na yo eza clean omona bana mosusu batindesa mosusu namona batambolaka wana keshi ya pembe ese komi kaki keshi ya pembe ese komi mwindo azoyeba te ke nazobima nakekuta na bato esafu azokeka ndenge wana babilamba eza chiffone eza normal te biso na baparent tozali wana mie place ya kolakisa bana biso propriété avobima ke soki chose yana salite il faut sire chose na yo soki basket no ya salite clean yango bien vo mabanda okoki eka na nini basket ya salite oke na libanda oke tambola bongo te kuna oke na place publique okutana bato mbala mosusu bayebi nga mama na yo bayebi papa na to bamonake mwana mine kaka ngo nde salite bo ozomonaka eza bien nga na kouragaka bana nanga bongo mais soki ntango ozobima ke oza clean oza clean mpo oza tadi na po to oke mosu okekutana bato kuna le bakoma kotalatala babiki ye moko apesa baconseil mais tala bana ozomaki nasalaka effort wana mpona kosani koede bana nga mpona beke na kozala bango libela te lelo lobilobi bakosala nini bakotika ngo bakokende mpe kosala bavi na bango nachaza kokotisa bango ke ndeni ya koyeba na koprendre soin na yo moko eza très important ntango oza propre moto akosala nini moto akoyeba na korespecte yo toteke na bana biso tosumela bango neti so oza na bateenager na yo oza na bana mike ata baparfum ya bana mike ezalaka nango bateka yango na bashop nyonso ezalaka nango wana mo baparfum bana mike osukoli mwana na yo opakoli mafuta bien osangeli suki na ye alati bilamba na ye ozoma baspray wana opompe na bilamba na bango ozomaka eta mwana nzobima libanda bazoyoki na mwa solo omonake kosala mwana yo bien ke mwana mosusu okipe mwana te mwana mosusu asubaki yo otema oza na yo bizi omipesa na mosala na yo ozokokontrole ndako te ozokokontrole bana te ozomonake bana yo bakoseka yo valeur ya bana wana so bazomonaka bana baza propre eza valeur na yo mais soki bana baza propre te ozomonaka moya moto akopesa valeur aza te nyonso osoorganize soki oza mama osalaka donc soorganize mais soki bilamba bana nanga eza clean bana nanga bavanda bima bana nanga baza propre opesipesi bainscription nde naza kokende boye botika bosala boye omonge ntango ozokotisa bango nde baza bana mike deja ekotikala bango etikala bango na motu na bango donc lelo ekobeta sete mpona hygiène na bana na biso kolakisa bango hygiène corporelle eza très important hygiène quotidienne eza très important ndeni ya koyeba na kobose minu koprendre soin ya suki na bango matoi na bango
komona bana mosusu tala manzaka milai me mama ozali wana soki bakuma dina ba 15 ans déjà ba 13 ans fandisa ye wana apesa ye coupongle banda kolakisa nde okata manzaka mbala mosusu okozala okipe yo osala makambo mosusu ati kozala coupongle akati manzaka na ye moko akati manzaka makolo na ye wana okola nango omeka ye moko oyebake ate manzaka na ye kuna sali na kata mais soki olakisaki ete omona tata okola awana ozala ye moko ata bali awana ofanda kaka ndenge wana so mpe mwasi ape makasi tozomona ke yo namona bapapa mosusu azotambola alati lipapa alati sandal tala manzaka ya milai ya makolo tala manzaka milai ya maboko mpona nini mbala mosusu mwasi aza na ntango okata ye te yo tobeta mpe so te bamama toyede mpe bambali na biso moke mbala aza na bolembo wana kata ye manzaka bongisi ye makolo mbali so makolo ekatana somba ma bassin osoni bassin wana osala mbali no bapediki okata mbali no manzaka obongisa makolo mbali na yo aolata mwa sanda ati mwa lipapa omoni alati mwa lipapa na ye ozomonaki makolo eza kongenga otie ba oil ezali wana otie ba vaseline otie bakoko na tio moke mobali ntango oti kosukola apakoli mafuta na ye alandisi mpe wana ozomaka ntango aza kobima makolo eza kongenga yateke papa mosusu omonaka azotambola wana makolo eza donc pembe makolo esi ekatani donc ozomona ke eza malamu te aza na mwasi na ndako yo papa donc soki oyekolaka oza na ndako ya mama na yo omoni ke okende yango tisika ata soki obali osala nini okende nango donc eza très important bamama hygiène corporelle eza très important hygiène quotidienne eza très important kolakisa mwa ndenge okline matoi kolakisa mwa ndenge okata manzaka koserase wana okoza na batineja na yo badolescent na yo bani kobima mpo tomoni ke bana bakoma komango avamisi mwana 8 ans déjà abandi ya kobima baja basuki ya mapeka wana abandi koma basuki ya se wana lakisa ye kaye deja ozokatakate ozomonaka yango nde bakataka ozokatakate ntango akoma na ba 12 ans ata ba 13 ans ata ba 14 ans ali yo moko bani kokatakata mais soki aza mosu ebimi na ba 8 ans ba 7 ans ba 9 ans na yo moko ozwa responsabilité mbala mosusu akoki komizokisa ozokatakata ye mpona nini koevite ba mauvaise odeur yona na kobeta sete na bamama na biso toza bamama na biso eza bajeune mama na biso bopana so na bana na bino omoni ke mwana napi etondaki longola mwana poso kotika mwana napi ebebisaka pe bango ezikisaka bango esalaka bango bien te changeaka mwana bakouche ozoteke na sante ya mwana yo ozoteke na bamini wana eza tata moke koevite vite babiloko ya sukali soki kopesaka bana ozomaka tata ozopesa babiloko ya sukali eza kobesa pe basante na bango donc toteke na bana na biso nzambe ntango apesi yo bana teke na bana na yo po etala na bato mosusu bazoluka bana me bazali kozwa te me yo soki nzambe apesi yo teke na bana na yo lakisa bango hygiène corporelle lakisa bango ndina koprendre soin na bango moko déjà soki kuna ba 13 ans déjà ba 14 ans surtout bana basi bana déjà koprendre soin na yo moko déjà kotela kaka mama te mama mso akozala busy yo moko zwa responsabilité ya suki na yo zwa responsabilité ya poso na yo yebake il faut napakola mafuta na ngai bien il faut nazala ba oil na ngai nazala ba vaseline na ngai nazala donc na ba skin care na ngai mpona kosala nini komibongisa ngai moko yo kotela kaka mama te mso so okoli okomi nde na 15 ans 16 ans 17 ans 18 ans 20 ans ozala kaka mama bongisa o non ekomi responsabilité na biso tokola wana déjà ba 13 ans déjà ba 12 ans déjà tokoprendre déjà soin nzoto na yo yo moko yebika sita na lamuki il faut nasukola il faut napakola mafuta nabongisa suki na ngai nabongisa nzoto na ngai kotikela kaka mama te ezala bino bajeune garçon omonike suki ebebi papa na mwana aza na mbongo te epesa mbo okesa no bakati yo suki ozomona yo moko ozoprendre soin ya suki na yo ozoprendre mpe soin ya poso na yo omoni bakine ezali mwa nini barecette ezalaka mpona sani mpona nalonga bakine ozomona nalongola babuto esali ngai nabongisa skin na ngai ozomona nyonso ti eza nini eza na kati ya propriété mama so omonake donc ose force bana bazala yo mpo soki obongisi bango te moto abongiselo bana na yo aza nini azali te to encourage bana na biso kolakisa bana na biso propriété ya soki ya kosukola maboko auti toilette asukoli maboko abimaki libanda ye asukoli maboko donc akotaki na toilette asalaki grand besoin petit besoin aflash toilette ntango asili kosala grand besoin na ye asessuye bien mpo amesana mpo so azosessuye te akobana kolumba solo lelo soki asessuye te lelo apangusi te ekosala nini ekobenda bamauvaise odeur ekobenda solo eya kobenda babactérie mpe bino basi mpe kuna mpe se ya basi mpe koyeba mpe na kosukola mpe ozosukola mpe kuna jessica na yo ozosukola na mai ya pio na ya moto te po bino bana poto bobanga kosukola mai ya jessica na bino kunzoto na bino ya bana basi na mai ya malili istukodi non kuna basukola ngo na mai ya malili ozobongisa mpe nzoto na yo ba 15 ans déjà ba 13 ans déjà nde na kosukola kotraiteni nzoto na yo osukola ngo mpenza bien ozomonake mpona nini mpona koevite
ba mauvaise odeur. Donc tout ça la très attention ba maman to ngaba na ba dentiste kulakisa bango ndeni ya kosukola, lakisa bango ndeni ya kopukula mafuta, lakisa bango ndeni ya propriété, lakisa bango ndeni ya hygiène monike ekoyeba na ko aider bango soki bakoli bazata bango moko omonike mama ta elozali te bakosa nini bakozala responsable bakozala indépendance yango nanga to ko partager na ba jeune mama na soza ko bota eke na bana na bino bolakisa bana na bino propriété bongisa bana na yo sukola ka bana na yo bongisa ka susoza na bana ya basi bongisa ka suki na bana basi kolinga te suki za salité moi si pe bote ne za na suta bana ba suki eza propre. Sur les actes aux que beauté à mon appel ça comme mais sur que mon eza propreté à saleté aux hommes aux cacher aux cacher beauté à moi na yo sombe la bana mafuta ya bien oyo oza ko correspondre na poso so za na première poso lukela mafuta ezali pour na eza na première poso so za na première poso te lukela mafuta bien oyo ko bongisa nini poso ya bana na yo pour être fait que bana baza toujours na parfaite santé ya on a sur vidéo c'est pelisi bino moi conseiller ko pesa ba maman na ba jeune maman na biso donc bozanga te na lake bozanga tina ko partager bozanga tina ko commenter botikela nga pe méthode ni osala ka maramsunga pe ti ko edenga yi na ba pe na ko pratiquer ngo pona nini pe na bana na ngai donc bo s'abonner massivement bo partager bo tagi ba tumsubi ba ebinga te ba bina mimi kaka activité so bozo tina ba vidéo bo ne ba osani ni ba ko ba na ko découvrir mimi kaka TV mama observe ba sani ni ba ko soutenir mimi kaka TV na lingi bino mingi tika tenzama pambola bino so na za na conseil mususu na bozanga te to ko pona ko partager tu dois partager koyeba na kaka kopesa na kaka mayele donc mutu moka koki aza na ete to prendre soin bana na biso nzambe tanga peso bana zo opportunité wana ya kotekela na bana na yo donc bazana batu mususu na bazungula kozwa na bana te myo nzambe pesio teke na bana na yo lambelaka bana biloko ya elf na baka toujours ba jeune mama bopesaka bana biloko ba junk food te lambelaka bana biloko ezali elf ko contribuer na santé ya bana na yo nzamba pambola bino soki apesinga su makasi tokoleka susu toka soko partager na suki sa na pesi bino kaka ba bye bye